Voilà, mbote na balandi tout bomesana kopesa nga confiance na fidélité ya kosalela bino mosala kaka nde na mesana kosalela bino. De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. Boss de Brino Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous sur la chaîne. Bato to bolingaka zer sifo aza wana mpona kosalela bino mosala ya kitoko wapi. Voilà kaka nde na misala kozala nga moko te na plateau na ngai nayambi AJJ Sesele nde naza naye na plateau ya mokolo lelo après kowuta kozwa ye na aéroport. Lelo toza naye na plateau, lelo vraiment tozobeta masolo tout sauf rien. Toyeba objectif ya voyage na ye, toyeba baprojet nini aza nango, toyeba akozala le 30 juin ou pas, ndenge tobeta masolo ya mokolo ya lelo na ye. Mais vrai toza même moral, fongola caméra, bandeko bazonela biso partout dans le monde bamona AJJ Sesele na yambi na mokolo ya lelo. Bonjour et bienvenue. Ouais, bienvenue. Bonjour papa, boni. Kitoko, bon mpe yo. Ouais, nga tranquille, alhamdoulilah, inchallah. Nzambe azobatela toujours. Un bon séjour à Kinshasa, ba séjour na Kin eleka ndenge nini? Pardon? Ba séjour na Kin ezoleka ndenge nini? Ouais, tranquille. Tranquille, on est là. Donc toutefois toza kaka tozotambusa maleme maleme. Donc tokutani su lelo toyaki na aéroport. C'est aujourd'hui encore tomonani, donc voilà. Lelo bato bakomona yo Adjani après batembele plus de 2 ans oyo ozalaki libanda mboka ozongi, objectif nini oyo ezongisi yo na kati ya mboka? Oyo papa, mosala nanga ezalaka nini? Baquestion ezanga baréponse. Kasi nga mpe réponse wana nayebi so mosala nanga ezalaka nini, eza mpe neti question sola ngai te. Mais kuna déjà bando osala mosala ngo mpo tomoni obeta baacoustique kuna, maintenant tomoni ozongi awa, toyeba oye na projet nini, ozobeta album, oye mpo obeta single, oye mpo na featuring, c'est un peu ça. Bon, naye mpona kosala ba promotion ya acoustique et puis na évoluer na makambo oyo ya dynastique oyo eza prévu ya mista na ngai Ferre Gola, donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Tokota bien moi le ça Ferre Gola. Ferre Gola a condamné 45 jours de prison na minute aza na kati ya cachot. Alors parole nini okoloba Ferre Gola aza na place na pasi ya pasi. Oyo tomoni bandeko na bino mingi bamisa ba réagir par rapport ya problème ekomeli ye. Sauf nga na réagir te, tu es sûr? Parce que olandi na yo te. Toi tu crois que masolo wana nga nakoki koréagir te parce que moi j'ai pris l'avion mpona koya na makambo ya ngai na ye. Mais coïncider comme Dieu est grand, asalaka makambo na ye d'une autre d'une manière et coïncider. Donc eza makambo oyo ekomelaka motu nyonso. Donc il y a chose qui arrive, donc toti nyonso na mboka Nzambe, Nzambe ayebi nini ya kosala. Et puis il y a toujours de courage là où il est, donc loboka Nzambe ezala na ye esika azali, donc voilà. Mais lelo bakateli 45 jours ya condamnation. Est-ce que projet oyo bozalaki na bino mbale ose réaliser ou ozwi mpe mwa découragement mpo oyebi te jour bokutana lisusu? Papa, donc découragement na 45 jours, est-ce que eza 4 ans, eza 10 ans? Donc nyonso wana eza kaka baloi, balandaka baprocédure. On peut couper ça, bakokata yango mpe eza kaka façon ke bavoka nde bakoya basambeli yango na ndenge normal. Eza normal papa, eza normal. Alors pour bientôt là, omona mpe concert ya Wenge eza le 30, absence ya Ferre Gola, d'après tant que musicien, est-ce que eza important babetaka concert ou bakonile mpe concert mpo moko na bango mpe aza te? Ezalaka ta bakobeta musique. Ndenge mosusu na cachot abeti musique. L'union fait la force, donc eloko moko ekosazarde te parce que chair de poule aza te, eza contre temps. Nzambe moto ayebi le pourquoi esalami bongo. Donc yo na toyebi soki non, on propose, Dieu dispose. Donc c'est un temps, c'est un temps papa. Donc voilà, voilà, rien à dire. Donc yango wana. Ok, merci. Merci, toza koavancer et Adjani Sesele après batembele mpo ye na bon moment na moment oyo bato bakabwanaki bave na yo, bandeko na yo mosusu bazalaki mosika, lelo grâce ya producteur Amadiabi asangisi bango. Idée wana d'abord yo luwango ndenge nini idée wana? C'est une bonne idée, hein? Kozwa kolinga kofaire réunir bato oyo babandaki kos'attendre te ke makambo wana ekopesamela bango, mais il a fait l'effort. C'est un producteur à féliciter. Donc pour moi, donc félicitations makasi ya Kubuti, donc mpona kozwa opportunité wana. Ya kosangisa Wenge Musica 4x4, donc c'est bien quoi. Donc parce que tokomona mpe Ferre, tokomona mpe AJJ na kati ya milulu wana. Bokomona nga comme moto ya kotala musique, bokomona nga comme musicien nyonso azalaka. Donc, mais pour moi, moi j'ai pas le contrat, naza na contrat wana te, mais c'est injuste mpe nakozala nga président ya kotala et puis voilà. Bonga nakokota musique yango te. Je suis dans le Wenge, je suis dans le Wenge, mais c'est pas nous, eza na baoyo bazali wana. Donc voilà, wana eza Wenge BCBG 4x4. Biso tozalaki na Wenge Maison Mère, donc on est des descendants. Donc tu vois, voilà. Mais par rapport à tout cela wana, tokomona mpe bandeko mosusu na kati ya Wenge, tel que, si je peux citer, Blaise Bula, lokola alingi bandeko mosusu te bakota, alingi bandeko mosusu te baprester, en disant ke bamisusu basala bayemba te, bamisusu baparticipa te ndeti na baprestation mosusu, tel que atanga komba Ferre Gola, bi Ferre Gola akoki te kozala parmi bango. Est ce que eza important moto oyo as'exprime te, peut-être ayembi na album te, asala eloko te, mais azalaka comment na kati ya groupe? Ferre aussi fait partie du groupe. Lui bien que Ferre abeta na Wenge 4x4. Et alors, et alors, ce qu'on a permettre te Ferre azala, donc wana ekomi odépendre sikoyo na ozongela pa producteur, parce que producteur ayebi cool show bazalaki. So nabi cool, cela veut dire chez nous, donc bato tout quoi, ayebi bato tout oyo bazalaki na kati ya 4x4. Mais comment bakoécarter le padre? Ça n'a pas de sens. Mais j'espère pas que non, viens na koaccepte yango, JB mpe na koaccepte yango, Didier Masela accepte yango te, Ale Makaba pas accepté te, parce que ce sont les administrateurs oyo nga nayebi, tu vois. Ah, donc soki totala Selebu, toye epai ya Tata Mobici, le grand sapeur, et ensuite, tu vois, voilà pourquoi ye akoboya Blaise Boul, akoboya Cheta azala na podium. Non, c'est pas un problème de Blaise wana, ekomi sikoyo neti keto ou bien voilà. Bon, sur ce, est ce que musique oyo obetaka, est ce que baquerelles, baguerre, bakoboyana, baduza Wenge eza mpe na place nango na kati ya musique oyo bosala? Ngwana nga nayebi na nga te, parce que ngai nayebi kaka ke ndule eza ndule. Mais tant tokotisa bahaine na kati ya masolo, eza vrai te. Eza kaka teke epa na biso, eza kaka te kaka pa bamusicien 12 oyo etu etu. Même dans une entreprise, partout place oyo eza, ndenge osimbi micro, bozopose nga baquestion, yoka nti baninga nyonso bozalaka balingaka o, et voilà, eza bongo, comprendre, c'est ça. C'est est ce que retour na mpe tokomona osigné featuring na bagénération ye na nsima? Je suis sûr que talaka bango nde baza koévolue musique na bango. Est ce que parmi bajeune wana eza mpe na jeune moko ozocible oyemba na ye ensemble? Ekozala possible, eza na baprojet na nga. Ouais. Je ne peux pas dévoiler comme ça. Eza na baprojet na nga, soki nakomi na temps nango. C'est pas la première fois nga na tokokutana, donc il y aura toujours des temps tobanomonana, toyeba ndeni makambo baprojet yango. Ntango ekóma, tobengana mpe, ekozalaka ndenge ezalaka, et puis nakoannonce na kozala na nani, na kozala na nani, et puis voilà, c'est ça. Voilà, Jane, to continuer nabeta lisolo euta ya koleka, bamikolo euta koleka. Nazwaki information, moi je suis sûr que eza na source. Paraît-il que eseseli yo mutu nde oyamba bana mateto ebele babeta na Maison Mère, tel que bato lokola baFabregas, lokola baEboalotin. C'est grâce na yo nde orecruta bango na kati ya Maison Mère? Non, mais faut tozalaka un peu sincère. Ezalaki na temps oyo Ventone avoyageaki na groupe, mais atikaki ngai na deuxième groupe. Dans ce moment là, vi apesaki ngai pouvoir wana, abi Adjani, natiki mouvement na maboko na yo, tu dois recruter tous les musiciens oyo omoni koki kozwa, et à la fin, jusqu'à ce ngai na koya, bakozala susu bakorebandele bango, basala encore les tests. Mais oyo déjà oyo kopointe, tokoyeba makambo yango osala de tel que ntango Fabrice ayaki, c'est moi qui ai amené Fabrice. Ntango nakotisa Fabrigas dans mouvement, place aza, je le salue, Fabrigas métier noir, ayebi ke non, vie wana moto asala makambo mpo leo nga nazala oyo nga. Wana déjà badépart ya baFerre, baFerre daa bakei, babile bakei. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. C'était comment ya korecruter Ferre? Nini ya korecruter plutôt Fabregas? Nini econvaincaki epa na ye? Ezalaka kimwana matete lotaliki apeti na biso tosunga ye ou osantaki eloko moko? Non, Fabregas, donc nazwi kaka kimwana matete mbamo na tie wana, donc aconvaincaki mpe Vinsoni kaka na kimwana matete, parce que ntongo nga nazwaki bango eyeke mpo bakóma na podium moko na Vinsoni, bayembaki. Donc Vinsoni mpe azwi kaka matete susu, alati yango, yango andimaki ye, non? Mais oza parmi bapoulain Vinsoni na yo kaka okokota mpe vie morale vie omoni petit oyo na ndenge opesa boye se tosali makambo osimba, oza parmi bato Vinsoni. Mabe wana ekoma mabe. Donc mosala soki eza te na appuye e à la longue nga na olinga o te, yo oyebi no boulot te, mais na appuye, enfin na suka nango ekóma nini? Ajani moto appuyaki ye, etiango akoka eloko te, mwana mai yango mobulu. Donc charge na ye nga nalati mpo na appuyaki kaka, ayebi boulot na ye, yango litoi na ngai eyokaki azalaki recruté na mouvement. Boss mpe ayaki, ayokaki, andimaki ye, donc. Lelo ntango omonaka ye nde aza koémerger, yo etant que eleki oyo yo ozwa ye na maboko na yo mpo lelo akóma boye, tokoloba mpe c'est grâce ya yo, mpo so okangelaki portant mosu alingi akóma akomi te. Avenir nini omonaka mpo na ye ndenge azo évoluer na musique na ye? Aza koévoluer na ye, bon, azokende na ye, ça va. Ok, ça va. Mais vrai, yo monika oke mabe. Non, non, nga natunaka question. Voilà. Par rapport ya regard na oyo oza mokolo na musique mpona baleki baye na nsima. Azokende bien, azokende bien, parce que monde endima ye déjà, po moto déjà mokili ye ndima, donc cela veut dire azokende bien. So nombre ese baobetela bango nyonso maboko nde baobetela ye, non? Donc voilà. Est ce que azongisa mpe reconnaissance wana, azongisa mpe sincère ya reconnaissance wana epa na yo? Pourquoi pas? Ya mo abengi yo vie. Voilà. Nani baka relation nini okozala? Attends, s'il te plaît, soki akabeli nga, fo nayebi soki akabela ye nga, nga soki nakabeli ye, nga fo nayebi soki nakabelaki ye. Mais na sese nango makambo ebele elobamaka wana ke Fabregas aza ingrat, bato tu baede na vie atia bango à côté, raison pour laquelle nalingi un peu éclaircissement pour la dossier boganda toujours babonne relation. Mais voilà, non, explique, c'est un bon homme, c'est un bon type, voilà, voilà. Merci beaucoup, on avance. Merci. Nayebi ke réponse ya Cécile esepeli ici Sarah Malou Kamba Kamba depuis les États-Unis. Tozo continuer toujours na Jani, tozo continuer kobeta vraiment masolo na ye. Voilà, Adjetie, les 30 kala mingi te, dans quelques semaines awa, bato tu bazobenga yango, babi eza concert oyo tout le monde abandaki kos'attendre nango. Yo oza artiste musicien, yo oza vrai mwana Wenge, regard na yo na concert wana, babi ebele bavie bazongi bakobeta lisusu te de début jusqu'à la fin par rapport basouffle bamisusu mpe batika musique yango. Est ce que na baâge oyo bavie bakomi nango, tokozwa mpenza oyo tobanda ozwa na basérie 99, 98, 97, 96? C'est l'expérience qui compte. Moi, je suis sûr et je suis fier na bakulutu wana, ils vont bien chanter, conseil ekoleka kitoko. Donc voilà, voilà, na confiance na bango. Vincent akoyemba danger, Mukulu akoyemba danger, mpo nayebi Blaise Bula akoyemba danger, Emile Alias akoyemba danger, Alain Mpela akoyemba danger, qui encore? Donc Tata Mobici akoyemba danger, yo yebi. Donc soki kuta ye boye abeti boye, ntango oningisa bino susu bopanzani. Blaise Bula ingénieur pepele. Donc malheureusement Nzambe asalaka makambo, falaki le padre azala, bomona mpe badifférence ya jango ndenge ekende. Donc c'est un peu ça. Voilà, qui vivra verra. Tokozala na concert yango, toyebani makambo ezoleka par rapport ya musique ya génération ya esika oyo bazobeta musique. Ntango totala bango, omona musique na biso ezokoavance ou ezokita, bazokotisa ba n'importe quoi na kati? Chacun de nous aza na façon asalelaka musique na ye. Folklore ezali typique, eyali, donc eza kaka yo litoi. Donc ntango moto asali eloko na ye eke déjà 10 à 20 personnes baacclame, Nzambe afungoli bato bandimi, c'est déjà bon, hein? C'est déjà bon, tu vois, c'est déjà bon. Neti nakoloba Collègue oyo, misa na nga nani, Igbi na filet, aza na genre ya musique oyo azobeta. Sikoyo genre wana, ye moto akoti yango. Et alors monde endima te na minute oyo azotekama te. Ah voilà, voilà. Innocent, baiboitor. Ngai nalobi na ngai te nani nani, nalobi oyo litoi na ngai eyokaki mpe nasepelaki. Donc voilà, quand tu parles d'Innocent, c'est mon collègue, c'est mon jeune frère. Donc voilà, l'autre là, toujours, c'est mes jeunes frères. Donc voilà. C'est est-ce que na Fally butisa mpe bonne relation? Papa, tika masolo, tika masolo. Mais tozosola tout ça. Mais je connais Fally tel bakoni, Fally ayebi Adjani, donc on s'arrête là. Na bamusicien nyonso, sans rancune, sans problème? J'ai pas de problème, aucun musicien na problème na ye. Musicien oyo koloba na bino kaza na problème na nga, en tout cas boinforme nga. Donc tous les musiciens oyo oyebi ya Congo, na problème ya moko te, tel que moi je suis. Ouais, ntango babengaka nga déjà chouchou, donc na chouchou même ya bamusicien mpe tout, mpo naka na problème na bango te. Soki nakoti, nayebi ke bakoyambanga kitoko. Soki nabeti porte, naketala répétition, na kokota partout mpo tosola bien, il y a aucun rancune. Donc voilà. Na bahéritier, tout normal? Ye kutu petit na ya maison mère, bango tout normal? Ya ndeko, c'est un frère pour moi, c'est un frère pour moi. Lobi kutu jeudi fayaki nazala na répétition na ye, mais nazwaki mwa contre temps ya moke. Ayebi ke fayaki na ya, mais j'espère ntango accompagne te nde na ye te. Bon, totikali obengana mpe te ti sikoyo, mais heure moko tokobengana, tokoyeba nde tokologe yango mosusu. Mais c'était prévu hier nazala na répétition na ye. Du fait que nazalaki na mwa baémission mosusu nasalaki, nazwaki contre temps, yango moni epesi bongo. Donc voilà, tokomi kochuter na biso, tokende presque na suka. Tozalaki na mposa te baobjectif ya voyage na yo. Je suis sûr ke bato balandi biso bayebi yango. Question nalingaka natuna bino, bamikolo ya maison mère, oyo bobandaka na maison mère, 12 ya Wenge ezalaka nini? 12 ya Wenge. 12 yango ezalaka nini? Nga mpe nayebi te. Nazalaka na Wenge, me nayebi 12 te. Oyebi 12 te? Nayebi yango te, nga nayebi na yango te. Mais ti ozala na maison mère, otokoka 12 te? Nayebi na nga 12 te, mpo nga nayebi 12 eyaka chiffre. Bazwi na bango 1 eza chiffre. Eza tricage, batrikele mwana mai moko, yango nde babengaka 12. Nga nayebi wana selon bino. Ke toyokongo epa ya bino. Te, balobi ke non, soki batrike mwana mai moko, yazaka 12. Ah, moi je sais pas, nga yebi yango te franchement. Ti ozala na maison mère, otokoka 12 te? Rien, nayebi kaka non, so osali mabe, bakopunir yo et tout et tout. Donc na punition to annonce wana ezali mpe kaka 12. Yo mo ozo reconnaître nasali mabe, basuspendre nga, donc ekomi 12. 12 ya forme moko ya tricage, batrikele yo. Ntango mosusu makambo eza na logique, bamema mwa nyoka nyoka. Bakomema nyoka nyoka te, parce que mokolo mouvement aza moto anyoka nyoka te, azalaka ni chaîne. Donc cela veut dire aza na badiscipline na ye moko boye oyo alingaka na mouvement na ye, fo esa etambola. Donc là où il est, je salue le grand formateur, le roi de la forêt, na badiscipline oyo ye apesi biso na mokili. Donc epai yango ya Ventone, si t'as pas les disciplines, bomarche na evre te. Donc vie mpenza aza na bamarche moko, donc sans discipline, donc bosana. Donc wana mpenza, soki lelo toza boye, c'est grâce à le roi de la forêt na badiscipline tokomi nango lelo. Donc voilà. Est-ce que parmi baprojet na yo, ye makambo osala na Kini, est ce que ozofandisa mpe groupe awa, groupe na yo, ocréer groupe na yo? Naza na baprojet, mais je suis pas encore prêt ya koannonce ya makambo ozotuna ngai mpona répondre, parce que nde tozosola boye, c'est monde. Donc eloko oyo ngai na koloba eza oyo ngai nayebi, oyo nazolinga mpe nasala, mais tel que nano nakomi prêt nango te, je ne peux pas parler. Donc voilà. Voilà, tokomi vraiment na suka ya entretien mokolo ya lelo. Salutation na bato bakolanda yo na mokolo ya lelo, et puis bato tu oyo baza na mposa na yo, soki mpe okopesa numéro bakozwa, si c'est possible, c'est pas obligatoire. Salutation na bato oyo bakolanda partout dans le monde. Voilà, mpona baye nyonso bazolanda ngai, oyo ya bino l'un des musiciens ye yo Adjani Sesele le bishop Zuga na Zuga. Je viens na ye sikoyo, botala makambo yango nde ezokende. Naza na posa na bino, tokutana, tobengana moralement, financement. Donc tosangana vraiment. Donc naza mpena na posa na bino. Donc je manque même des mots ya koloba. Naza kaka na posa na bino, tozala na bino ensemble. Donc voilà. Et puis je salue lauréat mibali ya Njili, litoi ya mokonzi ya son excellence ve na ngai Gentini Ngobila Kini Bopeto. Donc merci héritier Mvuki la crèche, on est ensemble, big manager ye nde mokonzi ya masolo. Donc voilà, donc tout le monde, je vous salue et je vous love. Merci. Voilà, un grand merci na bino bato to bokolandanga partout dans le monde. Là, je salue les vieux héritier Mvuki na kati ya la crèche. Ye moto recevoir biso pour makambo eleka kitoko, c'est grâce à lui. Et pourquoi pas mes vrais vrais de moi, je vois Elvis Tassinda. Nalobi de la monnaie congolaise, de la fortune, en direct de Rabat. Landry Betoula de la fortune de monnaie congolaise. C'est dans Facebook, je te salue. Merci beaucoup, Zouga. Voilà, nakomi vraiment na suka. Là, je vois Jessica Timanga, bambote koto ozali. Et pourquoi pas à Onita Mamba, Merveille Malumba, mwasi ya pembe, mwasi kitoko. Azer Sifo akomi na suka. Tokutana à la prochaine. Merci. Bye. Ciao.